Lelo santé na yo comment ko dépendre na bakisi. Lelo comment dépendant. Ngonge kokia. Oko dépendre lisusu na kisi te. Kisi okendaka kozwa chaque mois po mela nzoto na yo ezwa kimia. Kasi ebete flus kimbango azokangola yo. Pamba te toza balongi uta libumu ya bamama na biso. Moto akena ye stade ayebisi biso babana kozela bino na stade bana mfumu kimbango. Ngabite bazalaki kuna bakimbango salo tete likamba kimbango za bakimbangise te. Likamba kimbango za pa na bino. Mais biso sana moto yebi na biso te. La muka surtout di ngoma na biso ekome musika bana yo kokimera wapi bana suke bana bo kokimera wapi suke bana yo kokimera wapi bana suke bana boko kimera wapi Solisaki me bozalaki bien. Ah camarade na to sala ne placement to zalaki bien lobby. Ndeni le na tonga so sanga lisusu te. Komi to initiateur aki oluko na butu me amonye simbi na mota ko kite. Ya mana bibisi ya mwana tonga po mona oke na yaki na konti yote. Boso abonné belé na chaîne YouTube Nabiso KBA 999 TV Kintwa Diki ya Balongo Mo Afrika. Pilaka, pilaka. Oh yo, Depokisa. Bana boko kimera wapi suke bana yo kimera wapi bana suke bana boko kimera wapi bokimana mai bokimana zamba ngai kimbangu na zalina bi bana boko kimera wapi suke bana boko kimera wapi suke bana boko kimera wapi bana suke bana boko kimera wapi Pungutulendo nzambi wa moyo ngevangi wa sema zulu etoto kumbwame kimesa dinzau sediame dinzau lubongo ngudiame ndala kabwiku ngina muluvila mbeska samba sediame kinjeri kitwala tekolo na vitani na pangu tata nzambi ya mpungu bika kumbwa kuya zituswa vatoto pe boso kuzulu bika kifumu kia kukiza kukongo dia totila bika luzolo lwa kulwa vangama kukongo tukabwabu na te ambazie mutangu ye kaimani tata tuvutuli dia kafunda dia matondo kwa beno tata bika mpeve lwa beno lwa sikila mukati kia beto mukilumbu kia unu bika bia tutani na mumitantu mieto mufuku ye mumwini bika lwa kala beto mukumbwa mvuluziki mbangu itu itanye to tulombelebo ingeta
Ingeta Tukunda Kitwadi oye Kitwadi oye Kitwadi oye Bruce Kimbangu oye Bruce Kimbangu oye Bruce Kimbangu oye Alelo Moto Fumu Kimbangu Moto ya vita Moto Fumu Twalani Moto Balongo Basa Tobete li Bruce Kimbangu maboko makasi bete ayo Niloleza mateo Maboko beta mapona Na moko na lelo Matondo mingi papa lolenge bosi kopesa biso maloba na mokolo wa lelo Solo mama ya likambo topete na biso tolingi kolobela na mokolo na lelo ezali bongo toza balongi Kitwadi oye balobeli biso na mokolo na lelo ete toza balongi Mwana mvuluzi Kimbangu oza molongi Kolonga yango ofuma alobeli biso na makambo nini Pona nini mvuluzi Kimbangu alobi ete biso toza balongi Pona nini fuma zoloba na biso toza balongi Pamba te toza na bitumba oyo eza liboso na biso Toza na bitumba oyo ebelemi liboso na biso Na mabota na biso, na mboka na biso Ya bisika tovandi ezala na bandako na biso Bitumba ezali Kasi fuma zoloba na biso ete toza balongi Fuma lobi na biso toza balongi na mokolo na lelo Azotalisa biso deja oyo eza liboso na biso Amoni ete bana nye baza na bitumba Bana nye baza na pasi Bana nye baza na ba difficulté Mais ayebisi biso toza balongi Fuma tali ndeko moko katina oyo esika amoni yo na pasi Amoni yo na ba problème Amoni yo na kolela Amoni yo na kozanga kimia Mais alobi noza molongi Kolonga wa mvuluzi Kimbangu azolobela biso Eza te po tomona yango na ngonga oyo Kolonga wa mfumu azolobela biso Eza te kandinga alobi toza balongi na minute wana pe tomoni elonga Elingi koloba ete bitumba nyonso oyo ekobelema liboso na biso Bitumba oyo nyonso ekouta bipai na bipai ekotema liboso na mwana mvuluzi Kimbangu Kobanga te pamba te oza molongi Langi liboso na yo elonga nde si ebelema Utambotama na biso tozalaka balongi Mingi na biso tobotama na ba difficulté Mingi na biso tobotama na ba famille ya pasi Mingi na biso tobima na bisika o mokili endimaki te Mingi na biso tozwa bakombo oyo tomeritaki yango te Mais soki olandeli bien Koloba ete nzamba bande koloba okozala molongi to pe oza molongi Na tango bazoloba na oza molongi ozoleka na ba période moko ya pasi Na tango nzamba aloba na oza molongi yo moko omimona ozata na place ya kobima te Na tango nzamba aloba na oza molongi yo moko oza na moumbu na se Donc mindele bazosakanela yo Mais mvuluzi Kimbangu alobi tokozwa indépendance Fumu Kimbangu alobi ngai na kobunda pe mboka oyo ekokangolama Mais tango fuma bandaki koloba ete mboka ekokangolama tozalaki na pasi Tozalaki na monyokwami oyo babandaki konyokola biso ntango nyonso Mingi pe bandaki kolekela bango na pasi oyo biso tozomona Ndenge mondele azonyokola biso aza na bibundeli aza na nyonso na maboko na ye Kimbangu akolongisa biso ndenge nini Biso bato pamba oyo tozali toza na makasi ya kobunda te Mais kolela kolamuka Mvuluzi Kimbangu ekosala bikamwa pe elonga epesameli biso Mingi na biso bakongole ti tolobaka ete Fumu Kimbangu abundaki mpo na bosomi ya mboka toyebaka ntina te Mingi balobaka yango na sentiment Mingi pe bakoma kozwa courage ya kotia Mvuluzi Kimbangu esika moko na Patrice Emery Lumumba Kimbangu aza héros national te Kimbangu batia esika moko na baye oyo babundaki mpona mboka na ndenge ya kimosuni te Kimbangu abundaki na molimo pe abundi na mosuni Kimbangu azalaki na deux fonctions na ngonga wana Azosala na molimo, azosala na mosuni Mais soki totali oyo babengaki ba héros national babundaki na bonzoto Sikoyo boni moto oyo abundaki na molimo
bisika oyo esengelaki te boni moto oyo akendaki kokangola baroi belge oyo bakangamaki apesi biso bosomi lelo bozwi ndakisa ya koloba ete Kimbangu aza héros national pasi na biso baindo tozososola te bisika oyo wapi tokokaki komo tozali eza mwangai nao tozalaki ya konyokwama lolenge moko mpe na biso na moko na lelo Vulusi Kimbangu akopesa indépendance non seulement pour na mboka na biso mais pour na bavi na biso bisika nyonso oyo biso tokangamaki tozodépendre epai na bato lelo Fumu Kimbangu azopesa biso bokangolami pamba te tozalaki na minyoko ya lolenge na lolenge lelo tozozwa indépendance mpo na bavi na biso ntango tozwaki indépendance ezalaki mpo na mboka me ekitaki na mabota na biso ekitaki na bandako na biso pamba te bandako nyonso basilaki na kozwa kimia lolenge moko mpe na biso le 30 juin Fumu akosala po ete tozwa lisusu indépendance me loba na Fumu indépendance oyo tozwaki esuka kaka na mboka te ekuta ekota mpe ntina ndako na ngai esuka kaka na mboka te me ekuta mpe ntina mosala na ngai esuka kaka na mboka te me ekuta mpe ntina sante na ngai lelo sante na yo koma kodépendre na bakisi lelo okoma dépenda ngonge ekokia okodépendre lisusu na kisi te kisi okendaka kozwa chaque mois mpo mela nzoto na yo ezwa kimia kasi yebe ete Vulusi Kimbangu azokangola yo pamba te toza balongi uta libumu ya bamama na biso toza balongi mpe tozalaka balongi uta mondele ya biso tobotamaka na kobima na biso na mokili tata Mpungutulendo yebaka ete biso tokoleka na nzela ya bitumba biso tokoleka na nzela ya pasi bakonyokola biso me nyonso wana yebaki ete bana ne baza balongi moyindo tika kominyokola moyindo tika kotia susi tika kotia pasi bomona te mboka ngo banyokolaka me Nzambe azosala kaka mpo na kolakisa ete toza balongi omona te tolataka na biso bilamba oyo bango basakaneli babwaki bamoni biso biloko pamba ozomona te maladi ekoti na bamboka na bango balobi ekoki osukaka mpa na biso te ilfo ekita mpe ti mpa na bango donc lokola bango bakonzaka biso balingi bakonza biso na maye nyonso atako basali bongo toza kaka balongi na mokolo na lelo soki Nzambe alingaki biso te na bakisi oyo tozwaka mbele toza te oyokaka bainformation kisi wana ezoya bosalela yango te basoso wana bazotinda bolia yango te bama ekobima na kombo boye bomela yango te sikoyo tomituna tovandi kati na oyo esika toliaka basoso yango toliaka to toliaka te toliaka mbisi to toliaka te boyebisanga bato de peshe nini yango ebimisaka bambisi banda bane ya bane bambisi babimaka kaka kino lelo toliaka na mai nini oyo bambisi yango babimelaka tomitunaka te mingi na biso tozomituna bakestio mboka na biso basoso oyo toliaka babokwamaka wapi bambisi oyo toliaka bayeyaka wapi nzela nini babimelaka lolenge nini omituni kestio me réponse ezoyaka te mposo oluki olandela réponse mboka ne kokota na pasi olinga olinga to kolia yango basali mabe na biloko ya kolia me Nzambe azobatela biso kaka mpo toza balongi babebiseli biso mai ya komela me Nzambe azobatela kaka mpo toza balongi lolenge moko mpe na biso ya mokono elo bakobundisa biso me bakolonga te mpo toza balongi bobandi nazosolisa yaki me bozalaki bien akamara na tosala ne place mo tozalaki bien lobi ndeni le na ntongo asolisanga lisusu te komitungisa te ayaki oluko na butu me amoni esimbi nango te akoki te yango na bibisi yango na ntongo mpo mona okende ayaki na koki yo te mondele ayaki azokolibisa amonisi biso pasi akei na ye me Nzambe atalisi ete biso toza balongi mondele aluki na faso nyonso amoni kaka esimbi te ye moko aye kozongisa linu ya lomumba mpo na koloba ete na nyokolaki eme namoni nakomi kaka na suka na ya komikitisa bameki kongo bamoni esimbi te nini basali te mpo na mboka na biso bitumba nini te ezokundama toza balongi balinga te atako babundisi biso na butu na moi bayeba ete toza balongi lolenge bakokaki kitwadi na butu te moi mpe bakokoka yango te mpo ete toza balongi bamekaki Vulusi Kimbangu bakokaki ete
molongi. Molongi kobanga eloko te. Ceux qui osent molongi supporter. Ceux qui osent molongi, il faut à la prendre nyonso. Te abima molongi. Siko boni boni bitumba so telema na bavi na biso. Aussi longtemps yebi osa molongi nini osalaka. Est-ce que ti bitumba yeka makaso yebaki osa molongi? Tu mona ozotanga baklase ezosimba toyebaki oza molongi. Tokenda kokoti libala simbi te eske oyebaki oza molongi. Lorsque koyeba oza molongi okotelema na likambo oyo omonaka esimbaka te nzambe abundela yo. Lorsque oyeba oza molongi okotelema bisika oyo okwayisamaka nzambe alongisa yo. Wana nde kibolongi. Esengeli oleka na baetape oyo eza difficile oyo ekwayisaka yo ndo banda kokwayisa yango. Mais les lobes étaient prenés comme quoi ils s'habillent na bavu. Lorsque tu es bien, tu toza balongi. Assurance monnaie ne va pas si biso toza balongi. Batieli biso maladie to bebi sami alolenge. Mais ba mona ka moto etanya la muti nzoto makasi. Mais moi mobali to tila kembas. Abeli tende. Moi mobali to bloka ki misala na evi na eko simba te. Lorsque oza molongi yebe tokozala na bitumba ya butu pe ya moi. Okomona penza na butu bayeba finyon na ntango moto aye penza ka briske babandi kofinga yo. Mona vulusi kimbangu ntango oza na discernement comprendre ke oyo eza bitumba. Oyo loti na butu bayibi eloko ozala na maboko. Ntango etoni okende boye mutu anayebi soki nazwi mutu mosusu osala mosala yo lisusu te. Mwana kimbangu sosola. Tango ozokutana na makambo bongo na vie ezoteya yo na nini? Tango ozokutana na bapasi ya bongo ezoteya yo na nini? Kimbango akimaki gombelu teta ye na Léopold vi mpona koluka. Akutani na makambo oyo ezosimbaka ate na vi na ye. Ateki kombo esimbi te. Ateki bakoni esimbi te. Mwana monika nazonga na bwala. Nazonga na mboka peut-être eza na eloko moko ezozelela ngai. Mais ntango akutanaka na bapasi na yo otalisaka ngo epai ya nani? Moninga malamu eza kaka Nzambe. Oyo atikaka moto te akwakaka moto te. Kimbangu ntango amonaki pasi azongaki. Bisika oyo wapi paki kokutana oyo Nzambe abongiselaki ye. Mais ntango oyo moni ezosimba te otalisaka nani? Pas problème ya vie otovani anani ayebi yango apart Nzambe. Nzambe ayebi yango atonki aza Nzambe ayebi oyo nyonso ezalaka kati ya mitema na biso. Mais si oyeba ozwa te ya koloba na Nzambe oyo eza bapose ya motema na yo. Okomaka Nzambe oyo bondela Nzambe na baproblème. Mais yo motato oyebi ka baproblème na ngai. Ingeta esi na mwana. Doyelo kwa Nzambe ayebaka nyonso koki okondela te Nzambe pesanga makasi na bunda bitumba oyo. Yoka Nzambe yo moko yebi ingeta. Nzambe ayebi nini? Ayebi oza na pasi. Ayebi ezosenga ete yozwa nguya kokende kobunda. Mais sengai na yo sambela peut-être na nzela kosambela kotalisa oyo ebombamaki. Peut-être na nzela ya prière akofongola yo miso mona nani oyo azobundisa bomoi na yo. Mais yo prière no kaka Nzambe. Nana mingi oloba te yo moko yebi ingeta olali na yo. Eza yango prière pona baye o bazana kondima. Mais ntango yo zangi na kondima osala makasi te. Oyebi te so likambo ekomeni oko se défendre ndenge nini. Ozana ngonga ya kosala losambo ya bongo te. Esenge na okota na bitumba. Pamba te mongunya ti ayaka kobundisa moto abongamaka na bitumba. Jamais mongunya koki koye epai na yo aye na bolembu na ye aye ebinga na okenda nga naza faible mena ke bundisa moto na te. Si tolongaka bangunya na biso ezalaka na makasi na biso te. Si olongaka bambasi oyo etelemaka na makolo na yo ezalaka na makasi na yo te. Si olendaka na mosala oyo ozosala na poste wana ezalaka na makasi na yo te. Mais eza na makasi ya vulusi kimbangu. Na nzela ya balosambo oyo ozosala ekosinga ete fumu asala na vi na yo. Mais losambo eza te kati na biso. Bolembo ekota kati na biso. Oyebete na nsambe te tono okende molimo izi bamoni balobi. Molimo emoni elobi etalisi yo nzela. Si babondelaka mpo na vi na yo moko bondelaka te. Bitumba ya bavi na biso soki biso moko tobundi te eza na moto moko takotelema bunda mpo na yo. Esengeli yo moko mokolo nzoto ozala na en première position mpo na bitumba na yo. Kati na biso pamba te toyebi toza balongi. Nga kutu balinga te sina longa
te ozotatola kolonga na monoko kasi tatola yango na misala tatola yango ete molimo no peza ya kotelema molimo no pe kobunda ekolonga pamba te kolonga ane sengeli molimo na mosuni esala ozi 10 000 francs gagné na longi mokona elo peut-être nzamba bongiselaki au $100 lokola ozangi vie de prière oyebi lolenge nini ya kobondela te ozwi 10 000 francs pamba te oyebi kobondela te bisika o nzambe alingaki kolongisa ozosala ete nzambe yakweya yango mokona elo toyeba ete toza balongi makasi ya bonzambe mpe makasi ya bonzoto mawa na biso baindo tozotatolaka kelonga ngai esi nalonga na ngai ngai fumu esi alongisa ngai ngai fumu esi apesa ngai kimia vulusi kimbango apesi yo kimia mais il faut zala na assurance okendaka kofuta yango ntango nyonso fumu ntango nyonso monaka mwana na ngai ayaka apesaka tel usoti autant mpo na mai oyo ngai nasalelaka ye usoti mwana na ngai ayaka komitika na se ya makolo na ngai mpo na nyonso oyo nasalelaka ye iloko omona nzambe apesa oyo libala esila nango elongi na yo oyebi ete na nsima ya libala wana nzambe akoki kokomisa o mpe depute yo lokola omoni ozwi libala vi na ngai esuki awa lokola omoni ozwi mosala obandi koteka na kabine vi na ngai esuki nzambe azozelelo na bisika wana te lorsque oza molongi nzambe akozelelo na makambo ya minene ntango nzambe azozelelo na makambo ya minene tikaka komikanga na makambo oyo eza ya mikie mibimisa mpo ete nzambe asalela yo koleka misala eza ebele omoni mosala osalaki oyekolaka nde batongaka mapapa me kasi no oyebi deja nde babetaka brike nyonso eza misala me mpo nzambe apambola yo atalaka mpe oyo eza kati na moto soki oyebi no mosala te ekozala mpe mpasi nzambe mpo apambola yo peut-être akosala na nzela ya mosala oyo oyebi mpo ete ozwa lipamboli sikoyo mituna ndeko mobali ndeko mwasi ngai nayebi nini na vi na oyo nzambe akoki kosala na kanali eloko oyo donc nini eza kati na ngai oyo olobi mpe nzambe akoki kobimela na nzela wana banzela nini oyo totrase na bavi na biso mpo un jour tobima balongi totombola misapi banzela nini eske kati na ye elenge mwasi elenge mobali mai oyo ozosala eza mpe capable ya kobimisa o molongi un jour tomituna ngati nazalaka boye na ndako ya baboti na biso nazobunda mpo na vi na ngai nazobunda mpo na mboka na ngai kasi makambo oyo eza kati na ngai kosala ngai nabima molongi kitwadi oye mama papa mai oyo osalaka ekosala ete un jour liboto na yo mpe ezwa esengo to mpe liboto na yo bapesa yango valeur ekoma mpe ndakisa bana ya mama na bango mpe babalaka baje te bana ya mama na bango mpenza soki okei kuna okekuta bango nyonso babonga na vie me bana wana babonga mpo mama bango apesaki bango toli bokende classe bana wana babonga mpo mama bango abandaki kolamusa bana mibali ntongo etani bima kende luka nayebi bana na nga boza balongi me nzela oyo bokobimela balongi eza nzela ya mosala nzela oyo bokobimela balongi eza nzela ya koluka kwanga koluka mbisi yewe kosala ete tobima balongi me mingi na biso awa mama tikine bana azozwa ta ya kote ya bango te kaka na monoko balanga bakolonga mwana kolonga mwana na mokala 10 heures ntango baninga batelemaki na nzela mpona kobunda bana bakolonga mwana kolonga ntango bareponse mabe epai ya mobali na ye mwana kolonga ntango azobanga famille ya mobali na ye te kasi kokote mibali ti mwana kolonga ntango kovandisa ozoteya ye nini oyo eza mwasi to mpe nani oyo aza mwasi mwasi aza nani na société mwasi aza nani na église bisika na nde mwana kolonga kolongisama ezaka ya monoko te kolongisama ezaka te mpo ozwi libala ozwi libala bitumba ezali ozwi mosala bitumba ezali bitumba ekotika bavi na biso kino ntango tata mutulenda kobenga biso osilota nanu babengi yo te bitumba mpe na vi na ye kozala kaka pamba te satana kolinga kotika etwali na yo te ngela kolinga toujours aetufe yango siko ntango yo mwana fulusi kimango oza na etwali kolinga te etwali na yo ekita esengeli ntango nyonso sokolaka yango ntango nyonso pakolaka yango mafuta ntango munyo ayatali mwana azongela na okopusa na pembeni na ye te mwana azala nguya na okokopusa na pembeni na ye te me mokolo oyo okokitisa moto na yo na se
bitumba nyonso nde etikalaka toloba nani oyo ntango akufaka akendaka na bandako to baproblème nani est-ce que ntango tokufa toyebaki totiki bana 10 20 est-ce que tato oyebaki otiki basi 5 est-ce que tato oyebaki otiki mituka mpona omona ntango tokufaka tokendaka nyonso etikalaka ntango kokufa ndoki wabundisaka vi na yo ateyema lisusu te mpo ya liboso mpo si alongi yo sikoyo mwana mvulusi kimbangu kozela te vi na yo ekweya mpo ete ndoki wana atikala esengeli yo totelema mpo ete ndoki wana sosola nzambe oyo aza kati na yo pamba te nzambe oyo aza kati na biso aleki nguya tokoma eske mateya oyo esimba biso ti tovanda toza na bandoki oyo babundisaka bavi na biso bandoki wana bakotika biso mokolo tokokufa soki ona lokufi te ndoki wana bakotika vi na yo te siko lokwa ndoki wana kotika oti kokufa yo siko ozwa desizio osala nini mwana mvulusi kimbangu desizio nini okozwa mpo ndoki wana azwa desizio ngai nakotika kimesa ti mokolo moto na ye kokita na se nsima bitumba na mpe sili sikoyo yo atanke molongi okozwa desizio nini ye mpo ozwa desizio ngai nakotika nzambe te nakangami na ye kina mokolo ndoki wana kokita na se kososola nzambe oyo aza kati na nga mpo soki ndoki akomi na nivo ya kososola oyo aza kati na yo seki asili nguya seki asili makasi ntango bato bazososola oyo eza kati no mpe bazondima oyo eza kati no seki balukaki oyo bakoki te babi te tomibimisa tolobaka ke toluki etango esimbi mpe kaka te toyaki na biso tobundisi ye na butu me tomoni esimbi te donc mpo tomilengela bandoki mpe bazalaka na posa ya kovivre bandoki bazalaka na posa ya bomoi ntango amoni abundisi oyo akoki te abialira mutu anga na okoki te malamu nakende nasenga pardon mpo na nzela ya pardon kosala ete nga mpe nazwa bomoi ya molai sikoyo bangunia na biso esengeli basosola nzambe na biso mpo ete balanda nzambe ya mvulusi kimbangu kozelaka te bangunia nao bakufaka baza bato lokola ngai na yo baza na bavi oyo esengeli mpe tobikisa bango oza kapable ya kobongola ndoki oyo alokaka ndako na yo oza kapable ya kobongola ndoki oyo akangaka bachance ya bato nyonso na avenir alandi mpe nzambe na ye akomi kosambela mpo te toza na nzambe oyo aza na nguya na nyonso ntango oza molongi bisika nyonso konia te kopesamela yo balinga te kopesamela mpo ete oza molongi basimbi nzoto kasi basimbi molimo te mpo ete molimo esimami na mvulusi kimbangu yango mokomela tata toyeti toza balongi mwana kitwadi oza molongi eyoko moko te kokweyisa biso atako bapasi eleki vraiment oleli mpinzoli etangi opangusi mpenza obi na molongi odute nango ma emisio ekobima ya esengo koseka oyo ekozala koseka ya esengo lolenge batiolaki ngai na mokili lolenge mpe bakobetela ngai bilolo mpona bopambwami ya vi na ngai pamba te naza molongi toloba kaka ingeta te mpo te minoko na biso efongwama toloba kaka ingeta te mpo te tomonake moninga agangi ingeta me ingeta nebima na kati ya mitema na biso ingeta ete ezobima eza ete ozomibakisa nguya ya kolonga bitumba na yo esinza bazolele bakunga mwelami kadimono kimbangu ya sweka bazolele bakunga mwelami kadimono ya sweka obesinza bazolele obesinza bazolele bakunga mwelami kadimono kimbangu nanyabamba
bomo inangai. Kimbanga bomba kingai. Toza balongi. Atako na loyembo etatoli yango mokili etelemi mpona kokunda bomo inangai. Kasi kimbanga bomba nengai. Ete elongo eza na ngambo na biso. Bangunange bakoya kokita na se ya makolo na biso. Pamba te kimbanga bomba biso. Atako basimbi nzoto, kasi basimbi molimo te. Kimbangu nde ya bomba yo. Yango na mokona lelo, tosimba pe toyeba ete toza balongi. Atako mokili ekobundisa biso, me kimbangu esi ya bomba biso. Solo tozalaki nango mpona kosola na mokona lelo. Yango na tososolisi bino, natondi bino matondo mingi na kombo ya Kristo. Toujours biso maso tovandi na esika tozali mpe na ntongo na biso iloba ekoki kozala ekozanga te mpo biso tozali bana eza bongo mpe eza bongo te Kitwadi oye. Kitwadi oye. Kitwadi oye. Fumukimbangu oye. Namanya semwezate. Ezali. Fumukimbangu oye. Nebisa bino loko mobe. Samokimbangu ils ont bon moment soutien. Et ça là bas compte, bah comment comprendre hein? Et ça là bas compte, bah comment go soso là. Mboka oyo, so kimbangu alobi na été, mboka ko changer té. Omoni lobi dans un local. Bis de futa kimbongo ya communiqué pour la cambataille de 30 jeunes à RTNC. Mais le baby sinai il est là qui n'a RTNC. Les natongo dans sa enquête mon bouquet n'a pas de la bombe enquête. Bis de ça la réunion elle est 13 heures. Nana l'exé qui m'a cambongo bis de ebisi biso gouvernement moto epesaki motindo balekisa makambo wana soko nayebi te ere ni bazoki bavideo na biso balambi yango na comprendre kaka tipe tovandi awa baza na bango awa yenge mosolo yenge bantoto mokimbango oye
moto akena ye stade ayebisi biso babanda kozela bino na stade bana mfumu kimbangu ngabi te bazalaki kuna bakimbangu salobi te likambo kimbangu eza bakimbangisi te likambo kimbangu eza mpa na bino me biso za nango toyebi na biso te tolamuka surtout lingomba na biso ekomi musika te licence ya papa kozi na bandimi ya Kintwadi eza kolanga naza na quartier 1 1913 licence za mongolai j'ai dit nakendaka na bachef coutumier bachef coutumier basenga na futa amende ya 26 provinces mobimba mpona kobikisa Congo na futa mbongo ya 26 provinces babi esengeli ozwa 1000 francs obana kotanga ba province babi tozomona biso bamfumu tozomona mokili ekomi na suka to Congo etape toza nango tokobeta mabe epa mwana moke babetaka mokolo soki mokolo oentraîne makasi te me bayebisi ngai biso bamfumu bilima ya mabele mpe ya manyi bayebisi biso makili ezotanga makasi na mboka oyo me papa kozi yobikisa mboka oyo na bandi nazalaki mpe na mbongo te nabimika libanda nadefi mbongo libanda nabandi kopesa ya Congo central ya Kinshasa ya 26 province mobimba napesi bayebisi ngai na réunion ya mibale kozanga te po topesa réponse tokekena mibale esika tomataki mangengenge na 18h tobimaki mangenge ne 21h 15 jours kete mangengenge nasepeli mama na biso kimesa te biso alobi tuza balongi mais mulongi azomaka abundaka nando mpo babenga ye mulongi soki obundi te na vie okobengama mulongi te soki oyo bitumba nini obundi bitumba na ye ekoki kozala moment difficile oyo okomelaka na Kintwadi mpe moment koloba te ndenge okomi na Kintwadi fini kimi ekoti komba kutu makasi susu tulandi Kintwadi oye koloba te ntango ondimeli olati kitambala jaune okomi moyembi nalati kitambala jaune ata nga papa kozi nalati boye mpo lelo nabengama président ya bangunza mpo lelo nabengama lelo papa koeta azalaki awa lobi banda ntongo na miletati te réunion comité 17 nabimi libanda nasomba ta jina mela papa koeta lobi papa awa moto mosusu akoyalela mituna bazotuna awa aza te yo moko nevanda kaka Kintwadi oye Kintwadi oye Kintwadi oye eloko moko esalaka ngai esengo ndenge mfumu maye nyonso alobela biso mpo na nga namonaka na ngai eloko moko ezangi te nyonso namonaka yango ezokokisama kati ya lingomba na biso tovandi mpo lelo tobengama tovanda bangunza bavandi na se papa tekalongo aza témoin bangunza bavandi na se boye biso tovandi likolo tozoyebisa bango awa
awa. Pour moi, on a pensé qu'il y a les 30 jours. Pas les 30 jours, ils abisso. Mais l'objet va fou mon monsieur battre en bolaki. Va fou mon fils malo battre en bolaki. To comme une boutou à bengi biso. Bon, il m'a comme les 30 jours habité, m'a comme les 30 jours Israël. Naba politicien, naba faïlu, ba comme ko benga benga bisabino. To ebisi bango biso to kotambola mais toza na makambo ya ba parti politique te. Kitambala ya jaune ya église kitambala ya vert ba équiser bolata batei na bido ba équiser. To tambola po bana 1960 ti lelo banguza ne batambola te. Ba mfumu lelo batambola te. Ba mfumu ba kotambola les 30 jours. Qui t'a dit oye? Qui t'a dit oye? Qui t'a dit oye? Qui t'a dit oye? Ah, mais faut bunda polonga. Toka bunda moni toza bato oyo toza na elaka biso ntokango na mokili hein? Po ba moso banga ba audio mungo zo tambola ba Rwandais baza awa. Ba Rwandais baza awa. Est-ce que Rwandais oyo mabele na ye? Tango ba yaka awa. Awa na chango bukanga bango te. Siko bozo banga bango na nini? Po mfumuki mama lobaka tango bilyaka na ko kisama mboka neso oyo kotelemela Kongo ekozina na mai. Po na ni kota professeur za banda ko banga. Te tango tango ko banga suti. Eza tango ya kotelema. Yenge muzulu. Pour le moment, tout ça, l'alliance à Mounene. On appelle ça Kibino. Fallait pas bon monde en Kamagambezo de Kabandeko. Naïbsa Kibino, toke ne banza Congo. Toke ne banza Congo, il y a pas un coup sur toi qui est dans banza Congo. Toke ne banza Congo, tant que bon monde, papa, c'est ça. Voyage nanga liboso. On a une sala. On a Rukatsa, frontière à RDC. Na likambo ya mfumu kimbangu bango balobi papa kozi ponela biso bangunza ya RDC yela biso bango tolingi tosala na bangunza bakouta Brazzaville na ba oba uti Gabon na ba oba uti Angola biso tosala na mbanza Congo wana esika tokopelisila moto yenge muzulu ngai na okeyina drapeau RDC na kata mabele ya Angola papa Nzanungu akomema drapeau ya Angola bango batelemisi bangunza ya mbongi ya Brazzaville o bauti point noir bango batelemisa drapeau ya Brazza sikoyo soki na prophétie makongo matatu masangani te soki bakongo misatu basangani force tokomi faible. Bokasi hein? Bato bokokende te mais boyo waka na sango po tokende na cameraman na kokende. Bokomona nkaka ata na ba video ya mwana batata ba mama toyoki mateya mwana biso tayibisa lobi na biso malamu toza balongi mais yebaka na molongi nyonso na mokili ya bundaka. Ba acteur a filmé ba nyoka maka saka filmé ya ba Brice ya ba Jackie ta musu Jackie zo nyoka mo betama azo betama ta atala catch otala combat ya ba Josina o mena Josina ba combat ba zo beta ya biloko moko impossible mais suka bimi molo yo pe ezana batu ba seka yo na vie yebisa bango bokufa te bozelanga botande na koma munene twadi oye tala botala yakuna na katsikuna tala balami sikuna kote bayemi bazali bato bamonaki mwana mobali wana na fulu mokolo bakomona ye mokolo bakomona ya bibi libanda alakati suki alati kitoko bato bamonaki na fulu ba 8 ba 9 ba 6 ba Saint Thérèse tango bakomona moto abimi mabunde ebimi bakotuna ngaye mpona nini alokaka moto oyo tala moto oyo ngai alokaka akomi munene ndenge bato bakokamwa yo ndenge soko ndimeli nzambe na solo ondimeli kimbangu na solo
bato bakamaka yo baokama ndenge ekokoma nakomona nanu tuna bango discours na bango omoninga natekama ye omoninga nasouffra na vie soki moto asouffra te na vie ata osi bolamu okokoshengi bolamu wana te bato mosusu na vie balala na batitinkwala titikwala papa na bango soki azwi mbongo ake na ye kopesa bato basa libanda biso bana toosouffrir tolala vraiment biso moko na salon chambre wana ya papa wana tolala biso 5 heures dongoja bilamba mais lelo bato na bakoma ba immeuble 90% bandeko bato batonga ba immeuble bato bakoma na bambongo ebele na vie eza bato basouffra na vie soki yo lelo zokota bana na souffrance eba yango un jour bana wana bakokoma bato minene mais tosimaka bolingo mibeko Mama Kimesa te yebisa lobi toza balongi mama Kimesa yebisa biso ka moni ndabo salasi un jour oza molongi mais na ki molongi na yo esengeli omitala kaka molongi asalaka ba entraînement oya kuta boxer tongo akota na bassin ya glace pour soki tango bakobeta nga likofi mpona vibaka mingi te boxer azo entraîner chaque jour akobana mbangu bana awa tinjili brasserie pour préparer combat joueur obeta bale joueur ayebi na kobeta bale dimanche abandi bachauffement yo mwana nzambe fo chauffaka chauffement na biso eza mibeko ya nzambe kobatela mibeko kusima mibeko esalaka nga mpasi monga mosuku komona mundimi bokutani na nzela abandi okimanga mpona nini aokimanga mpo alati pantalon omona mondimi mosusu mikolo akokende église te mpo atie sili na miso le temps yo otie sili na miso soki bandoki bazobundisa vi na yo kokanisa te ndenge ovandi na kiti oyo bandoki babundisako balali pongi te kutu bandoki oyo babundisako ntango nyonso bakomi kosala entraînement mpo na yo mpo motu baloka ye batindaka na mwa esengo moko boye mpo motu baloka ye na vie okomona nzela moso okende mwa esengo moko ozoyela yo yeba yango esengo wana soki olandi yango tro obungi kitwadi oye akoma te ezaki mingi mwana asala commentaire ebele eza te tosimba bolingo mibeko bandeko le 2 juillet ezali awa toyo tokende ma ndembo mais eza pasi mpe tokende na ye po soki tolobi tokende na ye kilongo awa nana kotikala tika ye ako tokefongola nzela mvula ye koya ye nde akokende biso tokotikala po ye na biso mwa tobima nzela moko eza te yango tosengi papa tekalongo apene okende apa tekalongo bino bokende kaka na 2023 bokokufa na bino te bobanga te bino bokende kaka na 2023 na fete yaki pavi vite toyokani sikoyo tokende kofongola mpo toza na rencontre minene oyo tokopesa oyo tokefongola nsima nango kozonga na biso nde tokosala molulu monene